Ndeko, eza toujours ngai naye na thème moko ya koloba na bino ke soki bomoni mutu asalaka ba jeune mingi, boloba na ye atika misala azosala yango mpona kotrompe bino. Eza na bato mosusu asilisi semaine oyo jeune, semaine wana so abandi jeune, akopema moke, mbala moko aye lisusu na jeune. Boyebisa ye atika misala, aya pa ya Nzambe. Soki oyebi mutu, ami, camarade, ase comportaka ndenge wana, yebisa ye pasteur Jacques alobaki tika misala, tika misala, yaka. Jésus-Christ affirme que la libération de certains types de démons arrive seulement au moyen des jeûnes et de la prière. Non seulement la prière, mais la prière et les jeûnes. Matthieu 17, 21. C'est vrai. Eza na ba démons mosusu bakoki kobima te soki eza kaka prière ya pamba. Il faut prière ekota na jeûne. Soki prière ekoti na jeûne, ozala propre spirituellement. Mais si tu jeûnes, tu pries, tu jeûnes, tout en conservant tes péchés non confessés, ozosala eloko moko te, ozosala na yo eloko moko te, parce que oza propre te. Et 90% ya bato baloba baza ba chrétien, basalaka ba jeûne, basalaka ba jeûne na ba abomination, basalaka ba jeûne na kati ya péché. Comment yo okosala jeûne? Comment yo okosala jeûne oza na conflit na motu? Comment yo okosala jeûne oza na motu moko boye ozo pardonner ye te? Comment yo okosala jeûne otongaka bato? Bible ebengi yango mauvais jeûne. Ezo servir na eloko moko te. Alors jeûne eza mabe te. Moto akosala jeûne soki alingi une fois par mois, deux fois, ou bien après 6 mois, une fois ou bien deux fois. Mais soki ozosala ba jeûne l'air nyonso, tout le temps jeûne, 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 c'est que eza na milimo moko mabe ezotungisa yo, milimo ya mbindo ya monde ya ténèbres pa yo ozalaka. Alors mpona kosala jeûne eza biblique, jeûne eza biblique. Napesi bino Matthieu 17, 21, napesi bino Actes des Apôtres 13, 2, mais baapôtre Paul bajeûnaki. Actes des Apôtres 13, 2, Matthieu 6, 16, 18. Mais ndeko, soki jeûne na yo ekomi exagéré, jeûne na yo soki ekomi exagéré, oza so mwana ya Nzambe te. Nga nakoya ideo na nini, yoko nayebisa yo, luka osala confession suivie d'une repentance sincère. Confession na repentance sincère. Soki biloko wana osali yango te, yo ozokota na jeûne, jeûne wana ekoservir yo nini? Oza moto ya lokuta devant mosali ya Nzambe, olobaka vérité te. Sikoyo ozokota na jeûne pourquoi? Ozokota pourquoi? Soki ozo koconserve bapéché oyo ozoconfesse yango te, mais ozokota jeûne mpona nini? Oservi na rien. Mais soki sikoyo okutana deja na mosali ya Nzambe, oconfesse bapéché na yo nyonso, oke na repentance, mosali ya Nzambe alakisi yo ndenge kosala, toke sikoyo na processus ya délivrance, badelivre yo. Ntango bakodelivre yo, il faut kosalaka jeûne peut-être une fois bien deux fois par semaine, parce que eza processus. Il faut biloko nde bimeke libela, il faut bapota oyo eza na nzoto fo ekende. Ekozwa yo une année ya 2 ans, hein? Ekozwa yo une année ya 2 ans, après bono osalaka jeûne une fois. par semaine ou bien deux fois par semaine. Mais yo soki opasse na eloko nazoloba no te, délivrance, yo okangami na baprière et jeûne, mais non, ekoservi na eloko moko te, ndeko. Yo okangami na jeûne et prière, ndeko, ekosala eloko moko te. Eza na bato mosusu asisi semaine o jeûne, lendi oyo abandi lisusu, atika kindoki, atika kindoki. Soki yo jeûne na yo wana ya délivrance esili nango, okomi nango bien, obana so asala jeûne, pourquoi? Obana prier na yo. Soki ta moko ekoki mpo osala jeûne, okosala yango une fois par mois, ekoki nango, parce que biloko wana eso ebimaki. Maintenant eza likambo ya prier sans cesse, eza likambo ya prier sans cesse. Mais soki oza na ami kingandi, ndeko asalaka bajeûne ngo na sisi kaka, sikoyo abandi, aza koembrouiller bino, azolinga kolakisa bino ke ye aza propre, yango nasalaka bajeûne, mais azalaki ndoki. Osala bajeûne wana pourquoi? Na Bible nde na bana osala nini wana? Okosala ntango omoni vraiment ke ah, kamwa kokoso ou bien nalingi nazala bien, osali jeûne na yo. Mais keba, jeûne ya 4 jours ezalaka te, jeûne ya sec ya 4 jours ezalaka te. Soki pasteur na yo alobi sala jeûne ya 4 jours, ya 5 jours, ya 6 jours, ya 7 jours à sec, na Bible ezalaka te, c'est un aventurier. Kosala yango te. Boya osali ya 3 jours à sec, aye o Nzambe alobi nanga abakisa te. Nzambe akoloba nini likambo na ye wana te, parce que nyonso ya na Bible, Nzambe akoloba nini likambo na ye te. C'est un aventurier. Jeûne à 5 jours, 6 jours, 4 jours, 7 jours ezalaka te. Bible yango naza na baverset yango nyonso na motu, ezalaka nango te. Et puis ce n'est pas la peine osalaka bajeûne à sec. Osala bajeûne à sec pourquoi? Oyo osalaka tout le temps bajeûne à sec, osalaka pourquoi? Osi osala à sec, biloko esi ebima. Soki osala à sec, okosala yango jour moko, mais osala yango 3 jours pourquoi? Parce que osala yango, et surtout soki oza moto ya badiabète, okosalaka bajeûne à sec te o 3 jours, 2 jours, non. Déjà kaka ya diabète, so osali toute la journée, faut faire très attention. Et bato mpe batension, moto attention akosala yango asec mokolo moko, okosala yango ba 2 3 jours te quand tu es malade. Nzambe alingi te yo détruire corps na yo. Soki onga nazoloba eza yango te, il faut examiner les écritures. So pasteur no alobi ke onga nakosi, pesanga telefone na ye, nabenga ye, alakisanga pa yo oza na droit kosala jeûne ya 4 jours, 5 jours, 6 jours, 7 jours. Oyo oboma bana bato pour rien. Alors nalingi apesa bino verset mosusu, Esaïe 58 3 5. Mauvais jeûne. Yo oza na baproblème na bato, oza na barancune, oza na motu moko kuna olobisaka ye te, olie obenga ye, osenge pardon, to opesa mbote, non, okangela ye kanda, mais ozosala jeûne pourquoi? Bible ebengi yango mauvais jeûne. Ntanga na Esaïe 58 3 à 5, Bible ebengi yango mauvais jeûne. Ozosala yango pourquoi? Oza na ntina kosala yango te. Alors Esaïe 58 6 à 11: voici les jeûnes auxquels je prends plaisir. Vrai jeûne yango, c'est-à-dire oza propre, oza likambo na motu te, ofingaka bato te, oza na kinemi te, otongaka bato te, moyibi te. Jeûne yango ya kosala na Esaïe 58 6 à 11, otangi, bayebisi yo. Mais la plupart ya bato baza na matongi, la plupart ya bato bamosusu basalaka jeûne ya 40 jours, mais aza na motu moko kuna balobanaka te, mais lokola alandaka mateya epai ya bato moko bayebi na balongo moko te, ye mpe azosala jeûne ya 40 jours, ntango mosusu ya 60 jours. Wana ezaki ndoki. Motu oyo ayebi ke aza na conflit na bato, azosalaka jeûne, aza na ndoki. Oyebi koza na kati ya péché, osalaka bajeûne, wana ndoki. Ça ne vaut même pas la peine osala yango. Osala yango pourquoi? Osala yango pourquoi? Donc nalobi na bino clair, soki oza na ami, camarade, ndeko azalaka asisika jeûne, sikoyo abandi mosusu asisika jeûne, eh, yebango ke aza na sorcellerie, aza na milimo, aza kobare bino. Osala yango nde pourquoi? Nga aza spécialiste ya biloko wana. Soki olingi na aide yo, na koaider yo mpe omoni vraiment ke okosala jeûne ndenge osalaka te, mais yo okocontinuer kosala yango mpo oza na misala mabe, ozokosaka bato, osalaka bajeûne lere pourquoi? Jeûne eza biblique, mais aussi sika obandi biso mosusu mpona nini? Okosala ndenge wana na délivrance. Soki délivrance esili, Okosalaka yango mardi na vendredi, soit vendredi pour un peu de temps, ba 6 mois, tout ça. Après okati na yo yango. Soki olingi par mois, okosalaka mbala moko. Mais force no sikoyo eza na prière. 1 Thessaloniciens 5 17, prier sans cesse, parce que biloko wana ntango ekendeke, etikaka biloko na nzoto neti bamapata na kati ya nzoto. Alors soki nano ekauki te, bakoya mpe bakoti so bavandi, so bakuti prière te. C'est pour ça prière fezaka l'heure nyonso. La prière déstabilise l'ennemi. Prier heure nyonso, il faut parler, il faut prier et parler. Momona moto so akonda mpona bajeune, kindoki na yo ya babe. Pourquoi okosa bato? Pourquoi ozokosa bato na bajeune? Nalobi na bino, jeune ya 4 jours à sec na Bible eza te. Namona bamosusu basala bajeune ya 40 jours. Osala jeune ya osala jeune ya 40 jours, pourquoi yo ozosala jeune ya 40 jours? Bapasteur oyo bazala bango baignorant, basasa bino bajeune ya 40 jours mpona likambo nini? De toute façon, ntango okoma bajour, bomona olembi na yo, obanda osala kaka mpo bango mpe bazosala. Ezoservir na quoi yo soki osala jeune ya 40 jours? Okosala pourquoi? Hein? Ndenge mama oyo ya ndoki abanda koboma bato, mama Kalanga abanda koboma bato na bajeune ya 21 jours à sec. E yo mpe kozala na parole te, obandi kosala. Na kosala video moko, ngai na bino tokorige bapasteur, tobanda kokorigaka bango. Ngai na bino nalakisaka bino nde bakorigaka bapasteur, ndenge bayebaka oyo azali fort na bafaute. Mais comme bino mesala kondima kondima-ndima kaka mpona moto aye koloba na yo, ah, epesi bino, bayebi bino, a bayebi verset oyo ya koloba bino, omona yango bien. Alors soki olobi kaka verset wana, yo ozwi yango, omoni yango bien, olobi, obengi pasteur. Ok, aza même prédicateur te, osala nde baventure. Namoni mondele moko baolanda ye na YouTube. Oh, mpo alobi ke prière ya kosalaka na ntongo soki olamuki yango oyo. Ah, Nzambe nanga, tala bato, mais c'est aventurier. Lokola aza mondele, balandi ye. Nalandi prière yango, c'est quelqu'un qui est venu faire l'argent sur les réseaux sociaux. Prière, prière, parle, basala bango publicité. Prière, prière, basala bango publicité. Au moins plus de 400 000 personnes bazolanda ye. Ngabi, ah, kozala moto mondo ya pasi, hein? Parce que mindele wana bayebi ke bato moni balingi liloba. Lokola balingi liloba, tikala mimela prière ya boye. Ntango nayoki prière yango, nabi, ah, Nzambe na nga, bakangoka mosusu bango. Alo bandeko, namoni nakoki kosilisa na nga. Numero na nga eza 06 51 0 06 51 03 92 89, 06 51 03 92 89. Soki pasteur na yo alobi na yo kaka ke oyo nga nalobi eza lokuta, yebisa ye déjà avant. Nakobenga pasteur Jacques Dina Banza, nakopesa ye nimero na bino, na numero na ye. Omona kaka abandi koboya. Pourquoi koboya? Parce ayebi ke azokosa yo. Loba ndenge kaka kopesa ye nimero na nga, et puis nga nakobenga ye, alakisa nga na Bible moto asala jeune ya 4 jours à sec. Akolakisa ngai ye. Toyebi bato misato, toyebi bato misato. Eza banani? Eza ba eza Jésus, Moïse, fo eza na Eli. Toyebi bato misato. Sili, non, Eli te, Daniel, je crois. Fo ela ba Daniel. Naza yango ya, mais c'est pas la peine kotala, parce que oyo nalobi yango wana, Daniel, je crois, mpe asalaki ya 21 jours. Mais nani asalaki jeune à sec? Bajeune wana eza interdit mpo na biso. Jésus Christ asala jeune à sec ya 40 jours, nasala te ya biloko wana. Bato basala jeune ya 3 jours, pardon, ya 40 jours: Jésus, Moïse, Daniel, je crois 21, hein? Moko boye, mais baza misato. Tiango wana, à part misato na Bible, baza susu te. E bajeune wana eza interdit mpona biso. Bajeune ya ba 21 jours, tout ça, eza te. Jeune déjà 4 jours na Nouveau Testament eza te. Na Nouveau Testament, jeune ya 4 jours à 5 eza te. Soki oza na verset yango, benga yango, opesanga. Merci beaucoup, Nzambe apambola bino. À la prochaine occasion. Voilà.